Bandeko balandi, to continuer bongo lisolo na biso. Voilà, tobandi bongo cinquième partie. Histoire ya chasseur moko aza pe aveugle. Et toyebi mboka oyo esika lisolo ya bolingo ebandi bawelanaka epai prince epai odinaka. Oh bandeko, liwa eza mosika te. Batiaki ye na motambo. Et voilà lelo na maboko ya mokonzi basali calcul baboma, baboma innocent. Nazolobela nde mwana mobali oyo bolingo kutu nano abandi yango te, me mokili kaka elobaki barime ekomi na matoi ya bato mosusu, ekomi bakanda na bazuwa. To continue lisolo avec Didier Parfait, toyebi malamu. Voilà, tozolanda susu masolo na kati ya God's Love International Venture e filme na biso. Voilà, totanga titre na yango God of the Blind, Nzambe ya aveugle, Nzambe ya bato bakufa miso. Est-ce que azalaka po ayoka kolela, ayoka lolaka ya oyo aza koganga na butu makasi? Toyebi bagarde bazalaki wana, mouvement na bango ebangisaki nga ndeti bazo prepare eloko. Mbala moko babandi koloba: "Yo, kanga monoko na yo, eh? Ofanda kimia, tozoyembela miyembela bato awa batindi oyemba kuna, eh? Nalobi ya kanga monoko na yo, so olingi te ebebele kuna. Yo olingi oyekolisa biso koyemba awa? Biso nde toyekolo mawa." Azolobela Odinaka akangami. Bandeko, likambo kutu ayebi ntina te. Bagarde bazalaki wana bien armé e bazwaki instruction, esengeli te prisonnier aningana. Tala banzemba mpe azobeta, soki ya mbula nini, soki ya mboka nini. Ifunanya, ozosala nini ya na balere oyo? Ifunanya, ah, la servante oyo bayokanaki ke tozosala plan, baplan yango batie na misala. Afusani bo bozobengana nga mpo ya nini? Sikoyo ozoluka nani awa? E, ata bino mo mpenza ya ofele kutu. E, osengi te, otoki na yo te, yango moko kaka ya bakasi te, ya petepete. Nzoka nde la force ya séduction ezalaka eloko oyo ekweyisa bagrand, ekweyisa bachampion. Aye na arme mosusu te, ebundeli kaka be moko, ebundeli kaka be moko. Voilà, tolanda. Nzoka nde aprepare terrain. Ifunanya ayebi ke sengeli basala eloko moko mpo butu oyo soki eleki bakoyoka sango si babomi moto. Voilà pourquoi baprofite na ntango oyo mwana mwasi apesa nzoto bango mpe eh, bagarde bakweyaka mikalikali, nzoto mpe ezosala encore biloko ya nzoto ewumelaka te. Tala bango wana ndenge bakomi bazoba. Ifunanya bien placé, oyo nyonso azosala yebi na ye. Tala butu ebombi makambo na masolo, alors ke bapesi bango instruction: garde ke bazala ngwi. Mbala moko action, bakweyisi bango na mabele. Dossier nini ezoya na nsima? Opération ebandi, balekisa ngonga te mpo prisonnier moko aza na danger, danger de mort. Nsima na yango landa. Bato balingi baboma Odinaka, sûrement ba se protéger, balingi bacouvrir une histoire. Ah, uso to bakaki bazoyoka soni, bamona prince na ngambo, aveugle na ngambo, yango balingi baboma soni nyonso, moto abunga na lisolo. Tala ndeko, ozondima makila moto etanga mpo na honneur? Honneur oyo yo ozoluka lelo, lobi ntango okokufa ekokende wapi? Bango wana bazwaki instruction: liso fongola. E opération eza wapi? Po bango pe basala keba po baza na minduki te awa bazokende boye. Suspense. Voilà basalaki nyonso babimisi ye ye wana ke komela mai. Sikoyo oyoki malamu? Merci mingi penza. Ah, mais nazokanisa nazomona ndeti kaka on dirait mwana mwasi mosusu azali awa. Ye nde nani? Oza na raison, mwana mwasi moko aza awa. Kombo na ye Ifunanya. Aza moninga na nga. Pe aza pe servante na kati ya palais royal. Ye nde penza moto asali nyonso po lelo tobimisa yo na esika oyo. Ya solo? Ah, merci mingi. Nzambe apambola yo penza. Te, koyoka no mawa te. Ngai nde moto nakopesa yo merci. Parce que mbala moko obikisaka mama na ngai maladi wana elingaki eboma ye. Kasi osalaka système ya balumbalumba. Ah, kala nazoyeba bambula eleki. Ah, nakenda kozwa matiti moko eh. Merci mingi. Odinaka, esengeli tokende na kati ozwa ozwa temps ya kopema parce que place oyo eza malamu te. Nalingi te moto amona yo. Ça va toke na biso. Eloko basali bandeko esengelaki kaka moto ya bika mpo baya koboma innocent pamba. Ai malembe. Nani wana? Nini wana? Eh, nini susu? Eza étrange. Po verite eyebi kokotela moto. Makila ya innocent batangisa yango pamba te. E Nzambe na likolo ayebi na ntango nini esengeli moto oyo alonga abika. Eh, bobima bobima bobima. Totala boye na kati ya molili ifunania. Obioma na odinaka. Basi bakei. Eh, bakei eh, eh malamu. Nakanisaki balingi bakanga biso kaka na pete kaka boye. Tala omoni eh, nazo suspecte bakoki kozonga awa. Tala soki totikali awa mabe, malamu tolongwa awa. Siko tobanda okende wapi ko? Yoka yoka. Bomema nga kaka na frontière ya mboka oyo. Kuna nayebi nini nakosala ndenge nakobatama. Eh te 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 mbano. Siko toke na famille na bino kasi te. Ekozala kutu malamu. Oyebi ya mokonzi akoluka ye partout. Akende na famille ya moto moko te. Bon nayebi nini nakosala. Obioma. Yo na moninga na yo. Bozonga. Bomonana na mboka mpo ba continuer ko suspecter biso te. Ngai na dossier totikala awa. Bino malamu bokende biso totikala. Limbisa nga pardon, je suis désolé mpo na makambo nyonso. Likambo te. Nalobi eh? Koyoka pasi te. Merci, nakopesa na Ifunanya. Namoni bino bokendaka, botika kolekisa ntango. Ntango eza te, tokei, tokei. Ah, bandeko, bolingo ebandi koloba na kati ya likama. Mbano. Et pendant la nuit, bakomi koluka kobatela milimo ya bato. Oh, nani azoluka odinaka kufa likolo ya nini? Likolo ya bolingo wana kutu bokozwa yango susu te, mpo motema ya mwana mwasi sekomisi ekomi nango na bangambo oyo. Eh, olingi oloba nini? Ke bakimi ozwi bango te. Qu'est-ce que c'est? Oza zoba kizengi mpenza. Comment ça? Mokonzi, nalingaki akufa mpe akufa kaka mpo ye mpe abomaka ndeko na ngai mwasi. Nalingi osala yango, landa ye nsima nsima tii okozwa ye mpe boma ye. Eh, mpo na nini olingi kaka moto wana nde akufa? Prince abimi ayoki bango. Mais nakanisaki eh, papa, eloko tozosala peut-être tokoboma innocent. Mon prince, ye abomaki ndeko na ngai mwasi. Kanga monoko. Nga nazoloba yo ozoloba. Qu'est-ce que c'est? Longo longo awa, bunga. Nalingi nasolola na papa na nga biso mibale. Eh, avec autorité. Papa, mpo na nini olingi kaka nabala mwana mwasi oyo? Na makasi nyonso, na posa nyonso olingi kaka nabala ye. Oza eloko ozobombela nga te par hasard? Après tout, aza kaka mwana mwasi ya pamba. Mwana na ngai, oko comprendre te. Nini na comprendre te? Nini yango? Nini yango nako comprendre te? Loba ko papa. Eh. Eloko ya mabe te eyela mwana mobali oyo. Sinon, sinon nini? Yo osala nini? Loba. Qu'est-ce qui ne va pas? Eh? Na nyonso oyo nazosala eza mpo na bolamu na yo. Ah, mpo na bolamu na nga. Elingi koloba ke bolamu yango koboma na innocent, totangisa makila. Bolamu yango wana, soki yango esengi tosala mpo na bolamu yango, bokonzi efanda na kimia, tokosala yango. Papa, naye koyebisa yo ke Obioma mpe anile libala. Alobi soki odinaka moyani te, akobala ngai te. Mbano. Et voilà. Otie nga pe natie. Tala Ifunanya lokola abikisaki lisolo mikolo elongi na ye akomi kobomba ye wana na kati ya zamba po mokonzi aza sûrement na recherche ya bato oyo babungisaki prisonnier. Ah, ye na Olisa eh, bolingo ebanda kala babimisi yango ti libanda. Voilà lolangolo fitana. Oh que je t'ai manqué mon amour. Nga pe je t'ai manqué oyebi. Siko nde nini makambo ezoleka na palais royal? Eh grave. Makambo eza grave. Palais royal epeli moto. Mokonzi aluki alobi na diki aluka odinaka. Sikoyo ebongo ngai. Ah ba garde bazoluka yo hein. Oza na ngambo hein. Kobanga te kobanga te na soki o soki te kobanga te. Yoka ngai. Hein kolela te. Yoka ngai. Nalingi okende na mboka mama na ngai. Kende vanda na bango. Vanda kuna kino makambo nyonso ekosila. Soki makeyele esili nakoluka yo. Ça va? Bango pe bazobatela bolingo. Eh bandeko, masola bolingo jete hein. Nde nini mwana na biso aza na ye malamu. Nini etikali? Alongwa mosala na palais royal mpo abikisaki moto. Abikisaki Odinaka en signe de reconnaissance. Voilà. Asalaka bolamu, bato batikala na bolamu wana bakomi kopesa ye, kobikisa ye, kokanisa ye. Tolanda. Mosala na ye nde yango oyo. Lokola bakimisi ye mosika, akende kaka. Soki azongi likama, mokonzi aluka atie bagarde na nsima. Bandeko, tosambela Nzambe ete innocent akwea na maboko ya bato mabe te. Akota na zamba ye kuta mesana mpo d'ailleurs chasse mosala na ye. Mais mokolo oyo azosala nini? Oyo eza chasse te. Ayekoli kosala nini? Azosala ba ba flèche na ye o oh. Te azoforme tente miso akokufa me basens mosusu etikali ezosala mosala na yango. Alinga tonga esika avanda apema akima azala na refuge kino makelele kosila nde mokolo akobima. Oyo banguna baza ebele bazoluka nde liwa na ye. Ndeko likolo ya bolingo. Voilà bato mosusu bapona ko défendre ba innocent, bapona ko défendre bato oyo baza na likambo te. Likolo ya bolingo bandeko ba misusu baboyaka ba prince mpo alanda kaka esika motema ezobeta. Me likolo ya bolingo mpe keba misusu batika ba, ba palais royal, batika ba trône mpo alonga kaka bolingo azoluka mbano. Atikala be ye moko. Bato nyonso bake kozonga na mboka mpo batika ete balanda ye, batrompe ba, ba vigilance ya bato oyo bazoluka ye. Pendant ce temps, ye wana azwi esika ndenge tozomona asali ndako ya matiti mpo azalaka d'ailleurs mwana mboka te. Mwana mboka nyonso ayebi ndenge akosala ndako. Voilà histoire ya film na biso aveugle chasseur to mpe toloba chasseur aveugle ndenge moko ezalaka na mwana mobali oyo odinaka kokufa miso bandeko mokolo abikisaka mwana mwasi moko mwana mwasi yango abika akola mwana mwasi yango obioma nzoka obioma na likabo ya koyemba ayembaka mokolo prince ya mboka ayaka Obioma ayembi prince asepeli. Obioma ayembi ye mpe Odinaka asepeli. Tala ndenge ebandaka kala. Mwana moke ya mwasi akimaka na zamba, bakuluna na nsima basala ye mabe. Nani abikisaka ye? Tata moko abetaka tolotolo, bayaki ko ah, Nzambe, nzoka tata ya mwana mobali oyo Odinaka. Odinaka yeyo coup de feu abatelaka une petite fille esalamaka kala nzoka na affrontement oyo mpe poussière ezongelaka ye na miso mwana mwasi yango abikisa lelo akomi koreconnaitre ke mwana mobali oyo akufa miso likolo na ngai me problème eza awa bolingo ya presse ezobeta kaka na mwana mwasi yango eyaya prince asala nyonso akomprendre lisolo ndenge biso toyebi dozie moninga ya odinaka ye mpe ayebi soki asungi moninga te moninga akozala na pasi aye na etoko mwa kopo mwa lutu mwa sani sirma mpo kuna moto azanga te esika kolela na esika kolala E bandeko, zongo inene ekangi ye kaka wana zamba zamba wana, concentration ebandi dozie esala noki keba mpo keba okokozwa libanga dikosi okosutuka moto abambi oyebi ye te. Ah, aloba te kalinga kolisa ndunda na pondu abakisa fumier yango te papa keba. Azwi nzela akei ayebi ke chasseur makila ya chasse esila ye te pa eh, amema tolotolo asali malamu amemela ye likunzi na tolotolo flèche ezanga te eh, suspense eh, kuna te nzela yango mabe amoni nani yo abangi ye wana abendi nzoto dike nzoka nde espion mokonzi atindaka nsima ya odinaka azoluka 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 mpo bakimisaki prisonnier na palais royal nzoka nde bazalaki mpe mosika te dike akoti zamba kaka be wana eh, filme ekobeba mpo nalobaki soki bakangi ye mbala mibale odinaka okende na jugement te bakosambisa kaka wana azokende azotambola bakode yango wana wana eza bakode abeta kaka lolaka bayebanaki banda kala na bomwana na banzembo oyo ntango odinaka ayoki asentir ke présence ya molingami na ye. Ah, asi akomi a comprendre aza wana. Ye mpe abwaka lolaka abeti yango na alto. Voilà lisolo ndenge ezokende. Balobi na Bible, l'ami aime en tout temps et dans les malheurs, il se montre comme un frère. Yo ozalaka moninga malamu soki atie masanga na mesa. Soki apanzi bambongo obengi ye moninga. Mokolo likama ekokolela ye, okomotale na mosika, ozoloba kaka Nzambe asunga yo. Bongo te ndeko. Sala sacrifice un jour mpo na moninga, reconnaissance ekozala ya yo. Dossier yaka yaka. Voilà moninga ayebi sacrifice mpo na bato mosusu. Me yo ozalaka likambo ya yo nde otyela molende, ya likambo ya bato mosusu osundoli yango te ndeko. Bolingo ya liboso mpe ya makasi eza kolinga Nzambe mpe kolinga moninga lokola yo moko. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Totanga yango kaka na monoko, me kosala yango nde toza moke. Hey, ozalaki yo moko kaka motongi mpe ndako ah, en tout cas evandi mpe esali mpe ko te naosalaki ebonga malamu nabongisa yango mwa moke odinaka oza malamu dossier oyebi namoni makambo ya somo kasi nayebi ke tout ira bien oza mposa mai namemeli yo mai ndenge nini obioma Zwa yango oyo. Eh, nayebisa yo Obioma aza mpenza na mawa makasi, azo derange nga mingi, aza na posa kaka mona yo. Eh? Sikoyo mpo nini oye na ye awa te mbala moko? Eh, eza riske makasi odinaka wana eza riske. Nga balandi nga partout, bazotala banzela na ngai. Nini? Kobanga te. Oyebi nga bien ti. Eh, nga dossier. Muta mayele ebele. Nga bazwa nga te. Merci mingi, merci, merci. Oza moninga malamu. Ngai jamais nakobosanaka yo. Ata kosima liwa. Merci mingi. Odinaka tika koloba boye te. Oyebi na mokili oyo ata na ntango ya pasi moto moko ya malamu akozanga te mpo abima wana. Nga mpe nakobosana yo te. Merci mingi. Voilà. Balobi nous vivons ensemble, nous mourrons ensemble. Un pour tous, tous pour un. Mazi Nduka. Uchi Nduka. Onowu. Onowu. Nduka. Ngai na benga babenga nga Onowu. Tia kombo ya Onowu, premier ministre. Yes, I know. Oui, nayebi. I called you Ngai nabengi yo Mazi Nduka. Bongo oyeba mpo na nini nazosala ndenge wana. Nakoki kolongola yo na titre wana ya premier ministre ya Onowu soki osali masolo wana toyokanaki te na ngambo na yo. Ah, Eh, Igwe, pesa nga confiance. Nakosala nyonso ke mwana yo mobali abala mwana mwana nkazi na ngai. Ekosimba. Soki mwana nkazi na yo aboyi kobala mwana ngai ya mobali, nga mpe nalongoli yo na titre ya Onowu. Nga kutu nalobi ya Kobanga te, mokonzi. Me natuna nano motuna, mpo na nini kasi oza na posa kaka mwana na yo abala mwana na ngai? C'est comme si biso toza bato ya mbongo alors que toza babola, bato ya pamba. Ndenge nini yo mokonzi ozotinda mwana na yo abala kaka? Oza proche, oza motu na ngai, nalobelo polele. Mwana na ngai mobali alobelaki ngai, alobi choix na ye kaka moko nièce na yo, mwana nkazi na yo, mwasi kitoko ye amoni abala. Mpe na basi nyonso ya mboka oyo, mosusu azomona ya kitoko eza te. Oyebi, nga mpe nalingaka mwana na nga malamu, mwana na nga kaka moko. Soki nasali yango te, ye l'héritier du trône, futur roi. Oyebi ndenge ekosala mpo mobali oyo akomi kolinga mpo na bolingo akosala nyonso. Nalingi na perdre ye te, yango wana nalobi malamu eh? Naza na bolingo mpe na posa abala kaka mwana yo. Na comprendre sikoyo malamu. Eh, nakosala kaka nde toyokani. Eh, malamu. You can leave now. Sikoyo okende na yo. Eh, malamu. Igwe. Nzoka nde babetaki bakope masolo akati. Igwe azosala nyonso kaka masolo yango esimba. Obioma. Tala, kolanda te makambo papa na ngai azosala. Eloko kaka ngai naza yango sur eza kaka ke Odinaka akozonga na mboka oyo mpe akozwa raison. Naza na mposa nayeba motema papa na yo eza makasi, aza na mawa ya moto aza aveugle te, innocent azoyokele mawa te. Oyebi ya nyoka mokolo moko akobota, akobota mpe kaka nyoka na mokila. Namoni mpe différence entre yo te na tata na yo te. Différence ekozanga te. Ata nakokani na papa na ngai, ngai jamais nakondima koboma un innocent na niveau na ngai, nakoboma te. Mpo na nini? Prouve ngai ke oza lokola papa na yo te. Lakisa ngai bokokani te na ndenge nini. Siko nasala nini? Loba na papa na yo mokonzi abanda nanu kolimbisa Odinaka na Ifunanya, atika bango na kimia, alongola sanction nyonso oyo eza na baaccusation basali bango. Yebisa ye bongo. Ok. Do you have any Est-ce que idea oza na idée where Odinaka is? esika Odinaka aza sikoyo? Nayebi na nga te. Ata soki nalobi, nalobaki, ata nayebaki, nakolobela yo jamais. Okay. Ok. Obioma, Obioma, please. Pardon, hein. All I'm begging Oyo is for kaka you to give me nazobondela yo sikoyo, pesanga mwa Give ntango, me some time. Let mwa me, ntango let me see what kaka I can do. eh, natala nini I will nakosala. definitely do something. Naosala quelque chose. Olobi nini? Mwana nga aza na bomoi? Chut, mama, keba. Don't shout. E, koganga te. These people will be Bato oyo baza mosika te, bazolandalanda ngai. When did you see Sikoyo omonaki ye wapi? Mama, I Mama saw ye him a day namonaki before. ye, hein, il y a un jour. Aye koyebisa mama sango. He gave me this. Apesi nge eloko oyo, alobi You zwa. understand. Alobi soki otali yango okocomprendre malamu. Yes. Eh oui, ya solo. Yes. Oui. He's alive. Aza en vie, aza na bomoi. My son is alive. Mwana na nga akufi te, azali. It's true. Namoni ye, eza ya solo. He used to do Ye this abanda kosala eloko oyo ntango azalaka moke. Please, I want to Pardon, see him. nalingi namona yo, namona ye. Te mama, komona ye te. You can only see him when Okomona ye kaka soki makambo esili. Meanwhile, I'm Eh suspecting pardon, na I'm being minute oyo followed nazosuspecte, everywhere. c'est comme si bazolanda nga partout nazokende. Let me Pardon, prepare something. nalamba ta bilei eh, Take it comme ça to omemela ye you. alia. You Te don't te te te, understand. ozocomprendre te. You don't. Ozocomprendre te. I cannot Nakoki te carry the food komema from here. bilei boye. Once I do that, Soki what namemi they see, yango, they will definitely bakotala nga, suspect. balobake Ah, oui, to see him. nazokende quelque part, namona ye. Nembi Just nini, relax nini nakosala. yourself together. Za na kimia mama, kolela te, hein. And be very careful. Mpe zala très prudent. And mind the people you Mpe tala bato okobeta na bango lisolo, eh. Moto akofesa aza te. Mwana ngai, pardon, lobela ye, eh, asalaka libondeli oyo nayebisaki asalaka. The God I Banzambe serve will vindicate ah te, nzambe na ngai oyo nasalelaka akolongisa ye. Take my leave now. Nakende sikoyo mama, s'il te plaît. I'll see you later. Nakomona yo nsima. Ok, likambo te mwana ngai. Voilà, matoi moke yoka masolo oyo, bato moke bayeba, sinon bakoluka liwa ya Odinaka. Esika batami, mama moni ye te, kasi atali kaka lindalala, comprendre mwana nga aza na bomoi. Asali signe oyo asalaka banda bomwana. Tala Obioma, quel malheur! Oyo posa motema, kasi moto aza wana te pembeni. Eh, dossier, eh, Obioma, ah, nasepeli namoni yo. Outi wapi? I'm just coming from Nauti Odinaka's kaka house. na I've come ndako to ya baOdinaka, nakende otala mama na ye. So, Eh, sikoyo where are you going now? oyo sikoyo oke wapi? Eh, See her. ya tala tala. I'm going to Nazokende take this food. kozwa bilei oyo napesa Odinaka. Eh, malamu, nzela nalanda yo te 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 te. You must not see. Obioma, eza sécurité te, bato moko bazolanda ngai partout. Zala très prudent. Eh, ça va, eh, nakozala prudent, kasi namona ye ko. If I don't see Soki namoni Odinaka te ata mokolo moko, nakolala te. Eh, pardon, namona ye ko. Okay, okay. Ok, ça va, tala. Meet me at Kutana na ngai na naba, eh, kaka pembeni ya zamba na nzela wana, eh, na otelema wana. Ok, ça va, merci, eh. I will. Sala keba. Mpo bazolandalanda biso. Ekomi ya bacode. Mama atikali elikya kaka mokolo moko akomona mwana na ye. Ah, oyo mpe azangaka te ayeba masolo nyonso. Omona kaka boye abandi apa, apanzi masolo bato mpe bayoki. Keba oyo obomisa mwana bato. Mama. Eliza, Eh, Eliza. Reine Elizabeth. Mama, oh, kombo echangea ekoma Lizzy. Loba kasi te. Lizzy Lizzy. ni kwa? Yo nani Lizzy? Ah, yo mpe bakombo. Lizzy. Lizzy. Yo nde. Okay, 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 Ok, ça va likambo te. Eh, Wait. nzela Liza nanu. da what Yo you call Liza, it. Lizzy, to What nani? brought you to me? Eloni ememi yo na ndako na ngai. Mama ye, oyebi eh? Nazomona odinaka te akenda wapi o? My daughter, Mwana ngai. I'm trying. Ngai mpe nazoluka eh, nasala nyonso namona ye. Just that this world Nayebi is kaka ke wicked. mokili oyo eza mabe. Mokili oyo ba méchant. You say what? Ah, tokende solola kasi te wapi? Okay. Yaka kasi. Come. Yaka. Come and sit. Yaka vanda awa. Oyebi eh? Kaka lelo pasteur na église alobi ke non na mokili oyo bato baza na motema mabe, bolingo esili na mitema ya bato. Sikoyo nayebi te ndenge nini bato bato bakovivre ndenge nini na ba motema mabe. Eza ya solo. Le monde est méchant. Wana kutu tomoni ya moto awuti na église aza kizengi makangi mateya. Kasi bato balataka propre na ba français milai mateya ata moko bakangaka te. Oh, pembeni ya mama azalaki wana mpona kokonsole ye. Eliza. Ah, Eliza. Oh, nalobi ekoma Liz. Liz, oh, Lizzy. Ah, ke. Ah, balobi babongisa biloko mpo na réfugié. Bakomi kolesa ye lokola réfugié. Wana dossier na Obioma bayokani. Bake kokutana na esika oyo. Bango kaka misato bayebi esika mpenza Odinaka avandi. Bango wana bakei. Suspense. Eh, otelemi mpo ya nini? Did you hear that? Eh, oyoki makele wana? Wapi? Makele wapi? Eh, wapi yango? Nazoyoka te. Just pretend. Tala, yo salaka semblant. Nde sika na obimisa eloko napesa yo. Mpo na nini ko? Being followed. Bato balandi biso. Balandi banani? Panic. Kopaniquer te. C'est vrai, ba espion baza ebele na ba inspecteur. Nayebi kobanga te mpo moto moko azolanda biso. What will happen, eh? Bon, tosala boye. Eh? When we get to the spot, Ntango tokóma na place wana toyokani. Na otika kitunga oyo. but I will first of all soak the Mais cloth liboso oil here. na otia signe ke non ngai nde moto naleki wana. Come back to Comme the ça, spot I dropped. okozonga na place wana nazoyebisa yo. Cry as if Pe- Odinaka is dead. Okoganga ndeti kaka Odinaka akufi. You understand? Okogangaganga comme ça na détourner bango. So that's what I'm Hein? trying Sala to say. semblant. Ocomprendre te? Ocomprendre nga sikoyo? Hein? Ah, Let's go. Huh? Eh, toke na biso. Oh! Bayokani nzoka. Et voilà, eh, azolia pepele kitoko. Ye moko chasseur. Donc nyama zamba ayebi bagu nango. Nyama zamba ayebi ndenge basalaka, ndenge bayitaka. Ya moto moko e kaka ye. Eh, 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 eh. Oh, nani wana? Nani wana? It's me now, this dossier. Eza ngai te, ah, eza dossier te. Why Mais did mpo na you nini not kasi use our eh, signal? osalaki signal na biso te? For that. Nazalaki na ntango osala signal te. Mpo ya nini? Noticed I was being. Namonaki ke balandaki ngai. You mean Eh? Ya solo wana? And how is Obioma? Mpe sikoyo Obioma aza wapi? Obioma is fine. Obioma aza malamu. I told her you miss. Nalobeli ye ke en tout cas ozomanquer ye beaucoup. Dossier? Ah, ah. You see, I wish Omoni, I eh? can hear her voice. Nde sika nayoka mongongo na ye. You see, whenever Oyebi she ye sings, na ntango nyonso azoyemba it suits my nerves, esalaka calms nga my nerves bien. and suits away my Eh, pains. ekikitisa nga bakanda na batarmak. Ah, bayokanaki eh, mongongo yango yango oyo dossier dossier yo. Dossier yo osalaki nga baje mpo na nini? Et voilà tomoni ndenge lolango lo ofitana bamongo baloba nalingaka natia na mwa confusion mwa lisano kaka te moninga oyebi eh? Obioma aza mpenza actrice moko boye na ndima na mokili oyo à vrai dire na kala mingi te nokememe na Nollywood eh? Alex ape na bafilme nazo comprendre te mambo ozoloba ntango tobandaki koya namonaki ke balandaki biso na nsima nabengi eh? Obioma natie code comme ça totia sala plan moko boye to, to détourner bango nzela. Plan nini basalaki? Basalaki mayele oyo moto akoyeba te ke baza bango mibale. Dozie na Obioma batambolaki, nzoka nde basalaki semblant ndeti ke non bakutaki elamba ya mowei. Mowei aza te, elamba kaka etikali. Dossier te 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 te, oyo nini ko? Eza elamba oyo tosombelaka Odinaka. E elamba nde yango oyo. Ebongo sikoyo ezosala nini awa? Loba kasi te, nini yango? Ah, sikoyo Odinaka akufi, babomi Odinaka, Odinaka akufi. Eh, nzoka baplan esimbi. Tozongi nde na nsima, totala ndenge bawuti. Tala, memanga esika Odinaka azali, memanga esika Odinaka azali. Ndenge mona ye sikoyo babomi ye te, sikoyo na omemo wapi Odinaka? Sikoyo nakosala boye ko Odinaka eza malamu te, mokili oyo bamesha ye. Nzoka nyonso oyo bazalaki kaka kotia bango na motambo, batrompe vigilance ya bato baza nsima-nsima, bakosi bango nde sikeno Odinaka akufi. Bango mpe bale mpe bazotanga bien nkombo ya Odinaka, ye mpe aleli malamu ndeti mwasi akufeli mobali. Nyonso wana mpona kobatela ye. Baesprit nyonso oyo mokonzi atindi balingaki bayeba Odinaka aza wapi, bakoma boye bazolela Odinaka. Ah, bazolela Odinaka. Nzoka nyonso wana bafente badesi babeti bango gauche. Voilà, il n'y a pas de trace. Odinaka aza te. Ye bandeko, nzoka baplan na bango esimbaki nango déjà. Et voilà, lelo babateli ye, aza kaka na bomoi. Esili te bandeko, sixième partie yango eza kobanda. Garde rendez-vous, tozo continuer masolo.